Et Nzambe, à son qui n'a biso, qui n'a zéla qui tourne, à couper pour la maternité. Amen. Vie qui a battu, il faut changer. Mais qu'on a donc communiqué dans l'ango, quel que soit ma cabosse autour de ça, il y a un problème dans la terre, il y a évité. Saint-Esprit aussi. Ma cabosse a mis dans la bocate, ou les moussants aussi. Je sens. Il est déjà là. C'est ma faveur, mon spécial vous là. Il y a un peu de sous dans la foi. Et ça va vous son encore. Pour qu'on ait choses au loco. Je sens l'esprit de Dieu me dit ça. Natongo, vous allez visiter d'une manière spéciale. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Et pour toi, ce matin, ce n'est pas n'importe qui. Ce n'est pas n'importe qui. Même ce qu'on soit baptisé, vous avez une expérience ainsi. Amen. Nga na pika expérience ainsi ka ya lo lenga ne bigo na Pentecôte boy. Molimu na zame tango ba te ya kiyenge sengeli ase manifestar. Na c'est aucun foi. Na sengi ombo mjikote ka foi. L'homme qui va nous parler c'est un roi de Dieu. Azamu toyo ate ya ka exactitude pe azana mbulia na zambe. Bien aimé, ce qu'on dit, c'est le ministère, c'est qu'il est capable de c'est là le quand il y a un problème, mais quand il y a une capacité, il y a besoin de Saint-Esprit. Ce qu'on peut déjà disé à l'eau. Dans cela, il n'y a pas évêque, il y a besoin de Saint-Esprit. Il y a communication, c'est la chose. Et bien aimé, vous allez dans la voie au Saint-Esprit. C'est quelque chose de bizarre. C'est celui qui va nous parler ce matin. Et bien aimé, à mon tabac, le belé, même à la base de la vidéo, il y a un japonais. Mais quand tu as besoin de il faut la capoter. Ton monde a zoté, à Dieu, le bon côté, mais quand place aux gens, on dit même à la télé, on a zoté. C'est pourquoi les deux dans ma camouana. Parfois, ton monde a zoté, mon tomate a quitté à Manou Bolango et mon. T'as un saisi ma camouana. Amen. Alors, pour aller ma camouana, par le stade de Téboli, Moussantou, Aza, Miltissi, sister. Ma camouana, n'a pas croire déjà, mais n'a pas comme le bon fond. Vraiment, celui qui nous parle, c'est notre Père spirituel. Son éminence, c'est le Clément Michael. Tant oiseau les cas, mais tant beaucoup ma casse, pour le Président Macaïsine par exemple, Fongola Mouté Manayo. Oui, il y a les deux Isaïayo. Olikizambe asalela yo nini. Telema na kati na décision. Fungula motema pe makani. Olimu na Zambe. Kozana posa na yo. Olimu na Zambe.
y a prière pour Zotanga. Totanga na Actes des Apôtres, chapitre 19. Tokobanda na premier verset. Tous qui sont à 6e verset 19. Actes des Apôtres, chapitre 19, verset 1 jusqu'au 6e verset, nous lisons l'enseignement. Amen. Pendant qu'Apollos était à Corinthe, Tango Apollos, Azakina à Corinthe, Paul, après avoir parcouru les autres provinces de l'Asie, Paul Nassima, Yakoleka province ya Likolo ya Asie, il arriva à quelques disciples. Akutaki, Bakokona ba disciples, Ozwaki Molimo Monsan, quand vous avez cru, Tango Ondimelaki, ils lui répondirent, Bayebisie. nous n'avons pas même entendu dire qu'il y a un Saint-Esprit. Otikala koyoka tamba lobate Molimo Santo azalaka. Qui baptisi andenge. Ils répondirent, Bayebisie. du baptême de Jean. Baptême ya Jean-Baptiste. Alors Paul dit, Paul alobi, Jean a baptisé du baptême de repentance, Jean a pesaki baptême ya repentance. disant au peuple de croire en celui qui venait après lui, Alobaki na batu bo dimelo ya na sima na. c'est-à-dire en Jésus. Elingo na kati na nkolo. Lorsque Paul leur eut imposé le main, Tant Paul atirei ba maboko, le Saint-Esprit vint sur eux Saint-Esprit akitaki likolo na ba. et ils parlaient en langue et prophétisaient. Balobaki minoko ya sepe basabulaki. Verset. Zamba pambola baloba na ye. Amen. Alléluia. Merci to fandi na kombo na Yesu. Beta mabo pona kolo, maboko yokana. Pour le coup na Jésus. Alléluia. Meka que Saint-Esprit ayaki abatisaki ba. Mukolo ya Pentecôte ndenge zalelo ya mukolo munene pona biso. Alléluia. Pentecôte bayebi 40e jour oyo ezali kokokisama na nsima ya Pâques. Ezalaki fete moko ya munene oyo ezosalema na tango ya fete ya moisson ya kobuka milona na kati na bilanga. Mais lelo Pentecôte oyo tozofete biso ba pentecôtiste na ba église oyo baza ba pentecôtiste te ezali ba église ya Jésus ezali mokolo oyo église ya Christ etongamaki mokolo ya Pentecôte. Même soko yebi date te mais koyeba ke Pentecôte eza mokolo église ya Christ ebotamaki. Zamba pambola yo. Eza mokolo ya esengo mingi. Eza mokolo oyo ndenge apôtre alobi mokolo Nzambe avisitaka bato na ye. Na yebisaki bana na Nzambe na semaine otukoleka alobi toza na saison ya Saint-Esprit. Soki tokomi na saison ya eloko songolo ezaka ya kuforce te. Nzamba pambola yo. Soko tali na ba mankie mingi banzete ya manke ebele okomona ba fleur ya sike bandi po ba mango ya elanke epi. Eza force te. Eyebani ke tango tokoma na période ya ba manke ekopi. Donc na saison toza ya Saint-Esprit, lelo Saint-Esprit a visiter yo, Saint-Esprit a utiliser yo sans que vous forcez yo. Toza na ta ya saison ya Saint-Esprit. Alléluia. Bible les yeux bisabiso lelo lobi na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 19 verset aliboso tina 6e verset. Apôtre Paul a commis l'Éphèse. L'Éphèse esika a commis azokuta bayekoli moko. Tamba le pe ba disciple bazali bayekoli. Disciple azali moto moko oyo alandaka maître na ye. Azana maître na ye. Bakuti ba disciple, mais ba disciple ya Jean-Baptiste. Ba disciple ya Jean-Baptiste bazali ko se présenter liboso na Paul ke biso pe tout sambela. Paul a tuni ba. Est-ce que bino bo sambela ka ya sol? Na libola na malamu na tongwa lelo. Matin na biso zamu la ite. Alléluia. Yo zamu sambeli ya sol, bino tout sambela ka ya solo atuni bango. Est-ce que vous avez musa? Tambo ndimelaka. Alléluia. Lelo si tient na biso ezali ne sika wana. Yo zomuli musa tango ndimela
Alléluia. Alléluia. Parce qu'il faut son molimo sang. Le colo molimo ezo senga te mbongo na sekina mbongo lana te. Molimo sang to ezo senga mbongo te. Est-ce que bozwa ki molimo sang tango bondimelaka bato ina sepena bango baza sincère. Balbité tozo molimo sang te. Totikala ko katan sango te ke molimo sang azali. Boyebi pourquoi? Alléluia. Pour bateau bazaba disciple ya Jean-Baptiste. Mais Jean-Baptiste a yebisa ki bato ne bande. Ali bomoni ngai na ye. Ngai na kubatisa bino na mai. Mais na simananga ezana mutu moko azoya akubatisa bino na mai, ya babatisa bino na molimo santo, pe babatisa bino na moto. Mutu wana azoya na simanangai. Oyo esiki kozala ba disciple na ye. Ye akubatisa bino na esprit saint pe na moto. Mais bato baza na retard, bazo sambela baza na retard. Ezana bandimi mingi bazo sambela baza na retard. Makambo esengeli bazala nango baza nango te. So sana kanisa ki lelo ke na Pentecôte ya lelo te il faut yo ofute retard ozala ki nango obatisa na molimo santo. Depuis bino besoin baptême besoin molimo santo te okata sangote bino besoin sangote ote pona nini boza ba disciple ya nani ba disciple ya Jean boza na maison Jean zakana mate ya Pentecôte nzamba pombola yo te ya solo Jean ayele ki mate ya Pentecôte te kaka bobo msenzela mukonzi ozana biloko mibale peso azangi de makambi ya ayele ki yango bobongo la mutem botika masumu de makambi ya ayele Jean makambi ya Saint-Esprit waniza ayete mais lokola bato balanda matete ya kimango alobi ngai na ye mais mutu moko zo na simana nga bondi melayi botika ba disciple ya Jean te pour ba disciple ya kolo Yesu c'est comme ça beaucoup zo molimo mo santo tangu bondi mela ki bozu molimo santo ote pona ni tutiri ko tamba solote omoni tant to yebisa bato oyena kati na église de Mika to yebisi photo batisa yo lisusu yo zana ntembe ote na lia communion o na liki na confirmation te ba bloku yo solo boyebi yango te soko tikani na makambo wana moyo muna munene ya Nzambe ezate po libatisi na libatisi ezana mateya na yango tant tozo biso to batisa yo batisa malokola bande kuna yo ezapo yo kokisa mibeku ya boyengebe. Mais ce qui est le bité, mais pour le moment, c'est quand même, c'est fait mon nene, la zone de Mela, one est à l'ifouan na yo. Ndé a yépisi bangor, besoin de bâtissiner. Oh, yamai, n'atteint notre janté, il faut vous abattre mon sous. Na combo na Yesu. Zamba pambula yo. Batu mingi basi camoufler na kati na église. Dès tout ça na kati na église na biso, depuis yamba Yesu, depuis kota na kati na communauté pentecôtiste de Mika. Ozamu sambeli la mopesa ka ba offrande na yo bien okuta ka ba jeune ba retraite menano batisama na maite zama be il faut batisama na kombo na Yesu Nzambe apambola yo Nzambe apambola yo apôtre Paul atikaki bango na likolo kolote na simya ko batisa bango cheli ba maboko bato bazumuli musa lelo bako chelo maboko. Est-ce que vous avez mal? Et l'eau que vous savez, mais la yo de l'eau, pas que tu l'eau mabo. Ni de vous savez, mais la yo, ce que vous avez monté, so ya pas moli monsam, dose mususu ko bakisa. Ni kambuya moli monsam, ezali kamte ki o dépose jo moli monsam na 1989, kaka le sang bwana basaye de yote. Bible les autres exceptions des apôtres, chaque fois que bazali boso il y a résistance. Le code na kati na Acte chapitre 4, bazoka menace ya banguna, menace ya esprit de mort, menace ya maladie, menace ya kokangama, basangani suneto sangani lelo, bazoki suliboso ya Jésus, donne des services. Zamba pambula yo. C'est pourquoi Bible zoloba, binobo lango masangate zalibem. Au contraire, soyez remplis du Saint-Esprit.
Poyo ke lengi ya kosambela ya kimwana na nzambe. Uzana presia mulimu nzambe. Zamba pambula yo. Nazotalisa na mwata muke omona utilité ya Saint-Esprit. Ena batu mususu akutungisa batu Saint-Esprit. Saint-Esprit akosela ngani. Saint-Esprit azana problème nini. Na likoye ba utilité ya Saint-Esprit. Okomi mwana na nzambe usali malamu. Ozwi batisi ya mai usali malamu. Mais il faut okota na kati na batisi ya mulimu nzambe. Mutu moko kotuna ngai. Mais papa, mutu nyonso ki abatisami na mai azwi mulimu nzambe. Okosite. Et ça la différence entre kuyamba mulimu nzambe. Tango zobi kisam na kubatisa na kati na mulimu nzambe. Alléluia. Tango son dimela Yesu lokola ko lepe mubiki sina yo mbala moko zimuli munanza. Parce que Bible bina mukanda na Romain 8:9 lobi soki muto azangi muli musantu azamwana nzambe te. Mais likambu ya kobatisa bana muli musantu ezali nde expérience en plénitude. Ezali expérience oyo Christ azo décrire ya Bible ya mai bomoy. Christ azoloba nani azana mposa ya komela na Jean chapitre 7. Évangile selon Jean chapitre 7. Nani azana mposa ya komela. Jésus na kufate na masekwate na kende patata na yete. Nani azana mposa ya komela. Mutu wana ayepai na ngai. Alléluia. Soki ayepai na ngai alobi ye ayekomela. Akoza lokola mutu moko ba fleuve ya mai ya bomoyi ekobanda kokule kati na ye. Parce que soko komi na expérience ya bateme ya Saint-Esprit ba débordement ezo salema kati na yo. Nde ezo bota même parler en langue kati na yo. Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Débordement ezo salema kati na yo. Makambo apôtre azolo ba Isaïa solo okopima na kati na prière wana ya mon santo kumama sansulam. Donc Zambé a comme na dimension moko ya prière ozo sentir lokola makolono ezali susu na cité lokola déjà même les sika mususu ponani ba fleuve ya mai kokule kati na yo okosanza ba prophétie okosanza ba parler en langue ekobima kati na yo parce que déjà makambo tondi kati na yo. Alléluia. Saint-Esprit azamala mingi. Tant que tozo makambo ya utilité ya Saint-Esprit ndeto sangani boy soki mutu moko na mokati na biso tondi sami na mulimu nzambe. Mulimu nzambe akomi ko utiliser dentro ba mulimu nzambe azo salela ye yo komi instrument na maboko ya mulimu nzambe. Eloko ya boso ekosala makati na yo ndengo zawana oko changer komi mutu mususu. Zamba pambula yo. Makambo lokola ya basai oyo prophète azeli salobi soki ndenge na wendre yo soki okomi mutu mususu. Abikende kubanda ku prophétiser batu bezo prophétiser mais okomi mutu mususu. Saint-Esprit akomi santo okomi mutu mususu. C'est pourquoi bozo mona mutu lokola Pierre oyo awangana Jésus abina yebiete. Pierre a commis na courage ya kotuna ba alobi bozo ningana to sabinote totosa Christ. Donc okomi mutu mususu Saint-Esprit ndako pression nature ya bonzambe. Donc okomi mutu mususu makambo zo affronter eza mutu normal akoko affronter te. Zamba pambula yo. Saint-Esprit azo komisa yo mutu mususu na monde spirituel azo bakisho bapete. Alléluia. Alléluia. Bible ezoba na mukanda na Job. En réalité en l'homme c'est l'esprit. Mutu azali ozotalate. Mutu azali ozotalate. Solo na kati na mutu eza esprit. Soko za na esprit ya muke ndezo kamba yo
ndezo sala na yo esprit en majuscule eza na yo te oza jouer na maboko même ya bandoki osala bakubanga te oza mutu moko omonaka matata eza na kati na famille balobi tokie kobengela yo par exemple apôtre ndele balobi bon tobanga ndele aya tokolia ye avant tolia yo ye mutu bobengi wana ke non asambisa makambo mwana azokenda liboso te tozolia nanu ye na misu na yo moko komite butika bolia ye te azaka ya moto tikali na ye ali besoin tukamatize la besoin mais ce que vous allez coevrer na e majuscule esprit ensemble nde yango komisaka mutu l'esprit supérieur Zamba pambula yo makambo na nzambe sans Saint-Esprit oza mutu ordinaire. Alléluia. Oza mutu ordinaire mutu nini azalo si Jésus azo salisa Pierre atamble likolo ya mai Pierre ayebaki te azo mekisa ye vie surnaturelle abi soki naza mutu lokola yo loba natamble likolo ya mai Jésus a dit tambour, mais avant tambour la libellité, pour attendre la libellité force du Saint-Esprit. Alléluia. Et à un moment, même temps que ça va démontrer ça Saint-Esprit, mon tour ça remplir cette orbi, na simbi chelo yo simba, o simbi o koe nase, et le but que yo bandi miracle. Ba mixo ka vie surnaturelle. Tant peu que zonga nande na yo simbi, ah, osaka ndemuzala, o ndeni, makambo ekei ezala kandenge wana. Mais Saint-Esprit est mon kokati na yo comme ils sont dévoilés. Saint-Esprit a une utilité commune ya l'église. Alléluia. Yo soko changer utilité commune, c'est-à-dire yo zamutu ya molim, ngana zamutu ya molim, ya zamutu ya molim, église est pas bonne. Pour nani mususu ba pese bisabo. Mususu ba pesiye okuchama bona babeli bakopi. Mususu ba pesiye pouvoir ya puissance. Mutoyo asiempoza kana balwa ya mukilo. Alléluia. Alléluia. Mutoyo asalaka ke yonde ko zawana balobi ke okobika te ya bikisio. C'est-à-dire église pentecôtiste réunika nantenge tozali eloko ko salemela yo lelo Esaïe, tchana mtemeno eza pona lisungi ya batu nyonso. Même soki nzamba funguli misu na yo, okoloba te ke opone biso isakoli na yo pesa ngai eloko te. Nzamba pambula yo. Ye moko ayebi ka kopesa yo, me ko changer yango te na kati na makambo wana. Ozana do ya guérison. Soki olobeli malade ezo pikwama na misisa. Qui kuna utilité commune ezali kabu ya batu nyonso et ko réduire nombre ya ba malade. Zamba apambula yo, Zambe apambula yo, Zambe apambula yo na kati na likambo oyo Molimo Nsantu azokomisa yo mutu Nzambe. Bible zolo akomiso capable ya kosonde musido ya makambo ya Nzambe. Nana koti koyeba makambo ezana mutema ya Nzambe soki Nzambe te. Nana koyeba makambo na kati na musoki esprit na yete, mais esprit ya Nzambe ayeba makambo ya Nzambe. Nzambe apambula yo. Souci na yo ya kokota na mutema ya Nzambe ezozo solution soki yo zimuli na Nzambe. Batu mingi bayeba gati. Makambo batu bayebi te yo koyeba ya. Parce que Molimo na Nzambe akomema yo na ba niveau wana. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Molimo Nsantu azomema yo oyeba na makambo oyo ezali na kati na mutema na Nzambe. Molimo Nsantu na kati na mutu azali kotangisa yi. Ale Molimo Nsantu akotangisa bino makambo nyonso. Yo yebi makambo ya Nzambe te Molimo Nsantu akotangisa yo ya. Yango moni mutu mususu akulo makambo kola na esika moko na Nzambe. Pona nini Molimo Nsantu kati na ye akusala musala wana. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo.
Molimo Monsanto a zo pesa mutu puissance. Le bon puissance. Le bon puissance. Le banguya. Le banguya. A zo pesa mutu puissance. Alléluia. Tikala koyeba makambu oyo. Na mokili tozana yo zayo mokote. Mokili toza oyo polonga yango foza na puissance. Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Ba ko engager na musala. Soko za na puissance te okima musala. Oh, est-ce que ba engager ngai ba okiltiste ba tondi kunu. Bongo yo za na nguya te. Molimo Monsanto akopesa yo nguya. Yo tika kokima bango bango banda kokima yo. Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Jésus-Christ de Nazareth. Azokota na kati ya mboka ya bapaye. Baki César babiloko ezali. Batona bamoni abengani bankulu bakoti na mai. Baye batu babandi ko senga ye. Pardon mais mena mboka na biso. Abini no yokulebisa biloko na biso. Alléluia. Alléluia. Mutu azana molimo Monsanto. Même le pain où il y a confouté, même le pain où il y a vendu, même balabal, au comme à l'aise. Amen. Parce que Bamoussous, on a changé banda que belé, à côté à l'otimabe, à côté à l'otimabe. À côté comme le coloyo, apôtre Azem s'engage au roi. C'est même dans le sommet. Mais il y a un chauffeur. Al battre comme Moussala, Moussala, nous sommes papier Sakaya, moi la camo to quoi ne sait qui. Ce qu'on comprend, na lol. Mitu kanyo se bazo pesa yi. Apôtre Asikisa le bio, oh beau frère wana, lui a sorti ni wote, il a za chauffeur, mais mutu kanyo se bazo pesa yi so ka sambila munya muserki. Mutu ya mulimu azana kande wana. Mutu ya mulimu ako transformer mutu gezonga mutu. Po ba tu ba ko tsango serki bazali. Mais yo ko komisa ngo mutu. Bible les autres mutwazana molimo Monsanto bisika nyonso akomi zamba akomi sango bitima ya mai mabeleza ya kokauka, c'est-à-dire est-ce que yo zo comme vie zo changer. C'est pourquoi bon tango disait azoya ba yebisie mboko eza bien mais mai a bien un petit problème. Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Nous sommes le papa qui m'a dit à Bandima Cambo, Bongo, et ça m'a été. Bon, l'île nous sent qu'il y a un baka, Zamba Pambo. Tant que vous sambe, vous en posez à Molim Moussa. Lula Makabouya, Molim Moumou. On va sambe dans la nation de Nazareth. Zambi Fula Kamisu, Zambi Naloba, Zambi Naloba. Soko zana posawan makambo ya ba parler en langue mukata ya psaume 81 verset 11 et zolo baboy ngai mutu na bimisa bino na Egypte na bino na mboko na pesibino musalami te fungla ka monoko ngana kotondisa ya nzambe zana besoin te que pour le langue ka yebe français malam te etali makambo to yeba anglais te. Oui, nous avons beaucoup de mal. Nous avons yanza, nous avons yanza. Yo tango fungula muno. Ezate que fungula muno ka otewa. Ozo zela malobati. C'est-à-dire tango yo zo sambela wana. Ozo sambela, c'est alors que kuka malobano zo changer. Alléluia. Malobezo salani. Zo changer. Répétez. Et comment mia o fungula muno. C'est-à-dire que vous avez na kosambe. Saint-Esprit va te dire que le Pentecôte va vendre comme ça. Ba nyo so esikamo. Ah biso to za esikamo ni ne ko pikisa na zo mona ngote. Ta ya Saint-Esprit, karate to zo bonde. Vous avez la distraction. Même mon ninga na yo, comme le la langue masanga, bani comme tout est pas na yo. Tu sois ni ça y était. Les ambiances c'est assez. Saint-Esprit.
ambiance à Saint-Esprit tu me sous tu sais yo pour à côté yo yo je vais la laisser yo gloire à Dieu là ici pour ce coup si aussi tandem ya tingana siraki on sait que on a mutu kwa mulimu na Nzambe te est-ce que Zolanda tant que Bible lobai ke balobi balangu masanga comportement ya batu balangu masanga quand on tombe la côte quand on tombe bah ça pas bleu mon que ça tinateur nous sommes tourner ka boina comme toi là on masanga cet esprit a bonne qualité ti mutu azui di bâtisseur mulimu musanga otuni batu nyonso ba expérimenter Saint-Esprit mutu azu okole kati l'expérience à saint alors batu ya kosako mutango azo sakula azu okole ti akome lokola ndenge ba prophétesse Jackie Bazali à cause de la zone sur le noir et puis sur le cam mais mutu azana no mwana supporter ye pas de misel cam akumi beta makofi kik isoto mobile mais ce qui a suivi kati ko beta makofi na akolite mususu Paul bakuzali kukum supporter likukuma na ye libéré il reste gaka Zamba pomble Zamba yoko baye yete komeke ayo mudi mwango ekomika biso nyonso avant ya kozwa diversité de langues lokola don parfois bandika titi kaka kamoka même susu azo ekende kaka makamba yelao ata papa le pona mulimu ye kaka titi lokola groupe électrogène Zamba pambula yo Bible zolo baboy tango mutu azolo banati azolo bananzamba o makambo azolo be yokanteske ba yebisio te parce que tango mutu azali koloba langue makambo azolo parfois yazo comprendre en route c'est en langue pour communiquer na nzamba langue wana edakabiso okoko siplie zambe na makambo na yo koloba epesi osoni mais Nzamba zoka yo zoyoka te bato ya mitema bebe bazoyoka te eza bato mosusu ata na ba église na biso bondela pesere te pa Nzambe ka bandika Nzambe na ngai na deni mingi ya kati ya yoka yo yende Nzambe ayoka Nzamba pombola yo yango makambi ya distanciation ya nini ya makambi ya covid c'est bien yoza na 1 mètre mtumenga Nzambe Nzamba pambula yo na tanto zata ya sonte ta ya sonne zandeni batu mususu bazokele tante en Saint-Esprit azomi contrôler alors Nzambe alikaki afumulimis Nzambe nakoyete yo zomona batu ozomona batu mususu bazon poser mabonde bakutsa lelo amnikaka bapusene pa na ye ache déjà kani nasi ozomona ndeka zotere atere mabo pour appliquer mais ce qui Nzamba linga ko isayo ato eche bwa msala ndi na karisi buzaba témoin ozoko eba symbiote pona ko yebisho ke mbuya Nzambe izali que yo fumula miso bandiko Nzambe na ko etena la ti blanc na ko yete tika bloko wa Nzamba pambula yo c'est-à-dire dans le Saint-Esprit il faut que se préparer se préparer dans cet esprit oye dia likamususu te oye kama kambia muri momo basela Nzamba ibisinga balobi na retraite balobi babi papa vende makambo kuzala biso pe tulata nan bato tuzala pepe poer mokotoj o mona boy ngai na lozito boy na tojo yo nakenda kututuka sam donc moni baidengwa lelo oyo uzala pasteur ton samali susu uzala mundi ton samali uzala serviteur ton samali mutu mota azonga ndengaya tangu yo zozo même batongo ya bituma bamona ke bakie ko renforcer est-ce que côté les choses amen kono ya fana ngakayo bagamisu
Yesu
puissance, nazo puissance, naza la molongi, la monde ya milimo, naza la molongi, Yahweh, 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 Bisanga, Bisanga, Solimutondi Sangai, Solimutondi Sangai, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Madame Sambela, restai, garde,
Manifestation